Et puis so alingi Fally su makasi boye petit oyo aoke mosika mpo aza courage ayoka soni te bana mboka ntina ye komata masuwa na ye koya wana na ye bando bota courage ayema na babar na banzela ntina ye kotia nkombo lisusu ya Fally mpo le petit Fally nde na ye kokoma lelo oyo nakomi na baniveau moko kaka na nkombo ya Fally epesi nga lokumu mpe epesi nga poids epesi nga succès. Ningisa lokete na ndenge ya lakati makambo ala le Jemi J Ahmed Bakayogo fort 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 ale yaka tosala makambo ya lakati makambo ala ningisa lokete Aigle Mara Tokos Susi moyibi soki otie mbongo na coffre fort akozala bloke mpo aza na kode te me kasi kotya bolingo na coffre fort susi akoseka mpo aza na bakode tu atokangi osko polisi akoya te mpo ye moko azali victime ya ba. Bonjour mes très chers internautes, c'est un plaisir pour moi de vous retrouver encore aujourd'hui. Vous êtes très nombreux de suivre cette belle chaîne concept Touch Télévision, chers internautes. Comme je vous avais promis aujourd'hui, je recevais pour vous Petit Fally. Ah, Petit Fally, vous voyez très bien qui est Petit Fally Yende Makambo pour le moment. Merci donc à celui qu'on appelle PDG Audace Milanzou. On est ensemble, Chris Ford et Bonheur. Ah, mon frère, vraiment, que Dieu te bénisse. Salut. Salut papa. Ça va? Ça va bien. Babengo Petit Fally, eza nini? Babenga Petit Fally mpo na boulot na osala mpo na mambo ya Fally, mpo na mambo ya Aigle Mobutu Truvasoli. Yango babenganga Petit Fally. Osala nini? Naosala miziki na ye, nazo défendre ye, naolobela makambo na ye, yango wana babenganga Petit Fally mpo naza petit moko uta mboka mpo na nkombo ya Fally Ipupa. Uta mboka mpo na nkombo ya Fally Ipupa? Mpo na nkombo ya Fally Ipupa, mpo na défendaka Aigle, nalobelaka makambo na ye na moto mosusu alobela te, nalobelaka makambo ya Aigle, El Rey Mago, El Campio, Katara capitaine. Alors Petit Fally, inspiration wana ya kolobelaka oyemba lokola Fally euta puisque bibi euta na mboka, euta mboka oyo na okini oyemba lokola Fally. Bambisi baza ebele, bafere bazali, bahéritier bazali, pourquoi yo oponi kaka Fally Ipupa? Bon, naza ma mama na villageois, na bina villageois. Nga basinoma nga bana mboka, basinoma nga bana mboka ke naza Petit Fally mpona bano ba biloko ya Fally, na bano ba biloko ya Fally, babe ya petit aza courageux jour ke Kinshasa aosala makambo ya courageux. Et puis so alingi Fally su makasi boye petit oyo aoke mosika mpo aza courageux ayoka soni te bana mboka ntina ye komata masuwa na ye koya wana na ye bando bota courage ayema na babar na banzela ntina ye kotia nkombo lisusu ya Fally mpo le petit Fally nde na ye kokoma lelo oyo nakomi na baniveau moko kaka na nkombo ya Fally epesi nga lokumu mpe epesi nga poids epesi nga succès. Mais napesaka Nzambe merci ndenge abatelaka Fally, ndenge abatela ngai, ndenge abatela mpe bafamille, ndenge abatela mpe bafani na ngai bo balinga ngai boye nde ezalaka. Ouais, ça se voit que au bout villageois, ouais, villageois Timboka, ça ne dérange pas. Alors Petit Fally, tant on déjà que non, fallait passer Makambo. Mais yo téléphone les athées, Petit Fally, téléphone les athées et puis les solo oh ya Bedachou. Abedachou appelle ça au balar, Abedachou appelle ça au bambongo. Mais ti siko Petit Fally, tala na aigle, mota mona makolo. Là on est monanité. Est-ce que aux mbongo besoin mbongo na te? Na mbongo wana. Nazwa mbongo naotamba makopo naya kotala ndeko na moko ebe guide moda mpona baparfum na ngai babengelaka ngai nde nayaki kozwa yango. Me naotamba makolo mpona poésie na ngai ti nakoki kotamba makolo bien si naza moto okozala mutuka oza mapango otamboli makolo eza nango mabe te. Telefone nazwaki kaka bashoki kaka nde nazwa nde kaka bamoni na ngai na bakuluna na bashege nde baprofitaki ngai babotoli ngai telefone mpo nakenda kota ndeko na ngai moko ya mongo. Abelaki, akufi, et puis tobandi ofala ba place moko, et puis mpe touta masuwa moko, bao batala baporte, batika bamai. Nga sikoyo nabota courage ya kosala musique ya Fally, mais esalaki nga mpasi akufi. Nabeti nga mpe na kotikala te, naki kotalaka ata mwa liso, bamonaka kaka ayaki kotala ebembe. Nde bakuna bamoni ngai, basali nga mitambo, babotoli nga telefone. Mais eza te ke nasala telefone te, eza makambo eyaka mpe telefone eyaka, naozwa mpe kala te. Awa ya Dadi Lotange, loboko peteka ata otina ngai la bana poto, naosomba telefone. Ndeko Aresha Makuta, kala te naozwa la wana na ye moko mpe nde alobaki, papa Laurlino Mabis mona poto, baotina ngai la wana. Et puis sina se na ngai Guida Moda so aza wana, makambo eza ya bien. Vous suivez cette très belle chaîne Concept Tao Show. Nous sommes dans la boutique Guy Damoda. Je salue aussi Joyce. Ah, so Guy Damoda, Koutier, Mosa Pembe, Oya Wate. Alors, petit Fally, tout ça moi bien, hein? Tout ça moi bien. Yo ebisi nga mingi ti awa ke la bozwaki la wana te. Ah, tout ça pe bien. Yo ebisi ngai derrière la caméra ke la wana ozwaki yango te. Eza mutu mo memaki yo kuna, amelaki yo mbongo wana. Sokosaki ndonga oyo ndenge nini? Te, mutu amelenga mbongo aza te, papa. Mutu amelinga mbongo aza te. Bon, badifficulté kaka ekomelaka nga mpona bambongo ya badajo bakabela, mbongo ya dajo bakabela na Académie de Beaux-Arts, nde difficulté ekomela ngai. Mais oyo abeda shu, moto asenga mabe aza te. Somo nayaki bamambo, nayaki bamakolo banini mpo na ale swag oyo so oyebi ye, ale swag, moto alakisa nga abi apeti na nga na apeti na mwa boye. Guida Moda aza Bandal, aza babutiki na ye banini, asola bien. Alors bando olakisa ngai pas cher. Petit Fally, jusque là ozo répondre ngai te. Jusque là ozo répondre ngai te. Na pose question boye: oyebisaki ngai que bapesaki yo mbongo babeda chou, bapesaki mbongo babeda chou, mais mbongo wana, mutu oyo bokendaki na ye akomiselaki yo mbongo wana comme il faut te. Sont quand même sérieux. Mutu oyo apesaki 5000 $, lelo oyo tu n'es pas chez toi, hein, petit Fally? Bon, je sais pas moi que je me trompe. 5000 te, tokuta eza 5000 te. Mbongo tu namonaki yango, namonaki yango eza 5000 te. Bakosa, babela so apesi nga 5000 te, apesi nga mpe 4000 te, apesi mpe 3000 te. 2000 pe te. Nga azalaka na Yoroswag, le père de la nation, nafanda epa na ye, nazalaka na ye bien, tosula na ye bien. Nazalaka na ndako nde naboye na ndako ya Yorobo. Eza te lokuta mabe nde naboye, naza mpe na kati ya ndako ya Yorobo. Nakenda epa ebela so nde nga na Yorobo so abela so apesa nga 1000 $, apesa nga 500 $, apesa nga 800 $. Moto akosima yango eza le père de la nation Yoroswag, oyebi ye. Wana eza makambo nga na ye tosola, eza makambo te mokili eyebake bakenda epa abeda shu balembo te. Wana eza makambo nga na ye moko, mpo nga afandi na ndako na ye, nazwela na ndako na ye. Mais mama Polyglotte la Sénégalaise ayebi wa bato basunga nga. Mama Polyglotte la Sénégalaise ayebi, eza bien, ezala mabe, naza epa Yorobo Swag, moto aosala makambo na nga mpe na bandenge mosusu. Mais mama Polyglotte la Sénégalaise ayebi vie na nga bien, nde nabandaki, ayebi yango bien bien, ayebi yango. Bato ebele bayebi vie na ngai, bayebi yango bien. Oyebi, voilà, yo mpo koexpliquer mpe bato ya vie na nga bien, na bandaki na babar nde bandokabela na bakapele, oyebi yango bien. Moto asali nga te. Et puis naza na Yoroswag, le père de la nation Yorobo. Bato tu bayebi ke naza na ye, bato tu bayebi ke aza be na Yorobo. Yorobo aolesa ye, aolatisa ye, bato tu bayebi. Alors Mais aza père na ngai, aza père na ngai, toza na ye bien. Soki mabe ezali, bobunga te, mpo internet ebungana te. Soki mabe ezali, ah, mais mono tomona esue na Yorobo te, mono tomona bosala mabe, ebungana te. Mais naza na ye bien, mpo na fai na ndako na ye, naolia, naolamuka. Mpo na Kinshasa, moto apesa place ya kofanda eza blague, toyebi yango. Mais le père de la nation, toza na ye bien, makambo to eza bien. Po kami te, clip na nga mpe ezosalama jeudi ou bien vendredi. Kami te, clip na ngai ezosalama. Mama Polyglotte la Sénégalaise kando ebisa ngai, nazala poli, nazala respect, biloba aloba te. Mais baconseil na ekóma epa na nga déjà, nabomba yango na motema. Ok, petit Fally. Alors toi bengo da petit Fally, c'est que oyemba lokola Fally. C'est petit Fally, c'est-à-dire oyemba lokola Fally. Alors meka un peu ko lakisa bandeko bazolanda yo, ah, bacomprendre mpena kino petit Fally ozaka ya kombo te, oyemba mpe lokola petit Fally. Donc banzembo Fally nini oyo oyembaka, oyo esalaki babengaka petit Fally? Ngoyo ngoyo boganga miso, ma chérie, bilanga dana moi baviere. Fais mon père attention, si pas cher instruit pas de loin, nagomono nazagwe aye nagodalo naza male. Mama le nyekes male mama ye pasuka pa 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 ale mama walo walo alo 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 téléphone hey euti na lola tobongola mitemo aleliyaliya na bolaima e aya bo aleyaka tosala makambo ya laranti makambo alakokoningisa lokete na ndenge ya laranti makambo ala le jemi je Ahmed Bakayogo fort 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 aleyaka tosala makambo ya laranti makambo ala koningisa lokete pasuka maka. C'est toi. Alors Fally abokaka raté, hein? Fally abokaka raté, Fally ayembaka oyo komi na générique yemba nde. Oh, Aigle mara tokos susi moyibi soki otie mbongo na coffre fort akozala bloqué mpo aza na code te, me kasi kotia bolingo na coffre fort susi akoseka mpo aza na bacode tu atokangi osco polisi akoya te po ye moko azali victime ya basusi susi opanyaka na miti epanyaki jinu. Woo! Katimer, tout le monde à genoux, que que soit notre race sociale. Eh. Nga, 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 tosala yo nini yeye ntango nyonso sekolela nga eh. Ceci n'est pas bon. Mon amour est très bon. Ouh, Philo Timbe bon. Voilà pourquoi je suis fort. Eyaya. Etel Ngombe Bolenchesco. Ngai bayebi nga sere ya charisme. Ouh. Balam nango nde tomona ngo pasi. Epua. Puisque nazwi visite ya souci. Nga change nga identité na katie. Sera ba charisme. Akomi sera milelo. Ah, ah, ah. Libaku eza mpona baaveugle te na bavoya mpe babetaka yango nde ndenge susi eza mpona moto nyonso tu ozala amoureux ou pas. Me soki okimi yango na love ata na mpasi ya vie ekokanga yo ata kutu soki yoda ye na jugement ya Nzambe bayeba kokota lifelo bakozala susi o Jusqu'à Moutipaï, Maître B52 Balondo Yamalo. La vie est très belle, mon amour est trop beau. Philo Timbebo, voilà pourquoi je suis fort. Yo zwi clé wapi yo, souci yo, nakangaki pote bien, mais yo koti kaka ye. Pilipili ata ezoswa na monoko te, jamais bamekaka yango na liso. Yokano sango susi na mosika ye kolinga jamais ekota motema mpo yo kolela matanga ezanga mowei eh, epwa leta ekangi bakulu na buluo pasteur azochasse bademo bisika bikauka lurage akangi ncofa bake biro tokos Aigle Electro Matata. Ye Aigle eh. Sirene ya polisi ekumbaka na prison ya kabiyare ekokumbanga na lilita epanye ngazi esalaka nga neti drogue yeyeye. Baleve na yo elakaki matama na nga alors qu'un jour balama ekotisite yango présence na yo beto ame ya vi na ngai esengo elekaka me susi emekoleka te o. Mariane soki otiki ngai ye laisse passer yokobanza moto alali nzoka we na ye Maria Mandala soki otiki ngai yo Chagle Male eh, yo yokobanza moto alali nzoka we na ye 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 le monde ye le monde trop matata po moto asala le monde eza yo Nzambe tata kita okata ko mokili trop matata kata. Alors petit Fally, merci beaucoup. Vraiment on a sentir que voix ezali, vraiment on a sentir Ngongo ezali PDG Audace Bilando alingaka boye ntango amona petit Fally po awa PDG PDG Audace na mama Afi Milando. Papa PDG Audace na mama Afi Milando. Voilà. Ba mama sociale mwana na bino yeyo bosuteni ngai bosunga ngai toujours papa PDG yo nde moto ya makambo. Alors tomonaki yo yo obi petit Fally mais ngai moko yo obi ke ngai tozalaka zalaka ngai amona yo na Héritier Watanabe ozoyema na podium. Ah, bon Jour nga nazala. Nakoki kokepe Héritier Watanabe, eza nango problème te. Aza musicien congolais, mpo na nini ye te? Aza musicien congolais, mpo ani lokola nakenda epe Héritier, mpo ani lokola nakenda epe Héritier, ngai bisaka lokola okumisa petit Fally, bobeta ye amata na podium te. Nakende epe Héritier mpo Héritier aza musicien congolais, seke bayokanaka, seke Fally alinga nde mamwana te. Fally asangisaka kabola te, Fally asangisaka kabolaka te. Ye aza grand, ayebi oyo petit, oyo leki, oyo yaya. Fally asangisaka te, ya kabola te. Ke lokwa petit Fally akende epe Héritier, ayaka esu na répété be kombo na nga, alobaka esu te. Bube Héritier lokwa nakende epa na ye na repe, lokwa petit akumisa petit Fally, lokwa akumisa Fally, bobeta ye mpo na kombo ya Fally, seke bayokanaka, seke baza bien. Biso bainternet kaka nde tografitaka, tokomisa bamambo ebele ebele. Merci, on a fini un mot de la fin. Non, c'est pas fini. C'est pas fini, hein? C'est pas fini. Bon, liloba kasi ya suka, parce que nga to mwana mwana. Bon, liloba suka kaka, bato baza motema ma, basunga ngai, basoutenir ngai, batikelaka mama polyglotte te, batikela yorobo te, batikela chama te. Bato baza motema ma, bosoutenir ngai, baya dadi lotangi, batati bongoi, bapapa juna janana ooa, bosoutenir ngai, bapapa juna jana na bajosé Ndundu, ba Joel Bakonga, bawili Bakonga, baingele photo, bosoutenir ngai toujours. Bana poto, bana poto toujours, boboza motema ma, balinga ngai toujours, bosoutenir ngai, bosunga ngai, leki na bino, nayibaka te, nasengaka te, mosala na ngai nde yango oyo. Bosunga ngai, bosoutenir ngai, naza vraiment leki na bino oyo bopona, oyo bovote, oyo bolingaka. Botika nga boye te, talaka leki na bino aoluka mpe, il faut kaka nakóma mpe place mpe naoluka mpe nakóma mpe. Merci beaucoup. C'était Petit Fally qu'on avait reçu dans cette très belle chaîne Concept Touch. Merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Concept Touch Télévision. Merci donc à Maman Fille Milando, on est ensemble, Maman Sociale. Et puis Mikolo, et puis si vous voulez me contacter, appelez-moi au 090 735 31 03, 090 735 31 03. Quant à moi, je vous retrouve prochainement. Bye bye.